na kombo ya tata mwana pe molimo santo bana ya papa Simo Kimbangu mbote mingi na bisika bino bozwami bino nyonso ndenge tomoni bapapa Kimbamba Emery José révérend bapapa Papi Mavambu na baoyo bakoya kolanda biso kokota na sima bino nyonso totombeli bino joyeux Noël bamama Lusala Pierrette bino nyonso bapapa Bakia bisika nyonso bozwami bokolandaka biso bamama Angeli Yala bino nyonso Papi Mavambu bino nyonso toza kotombela bino bamama Solange mbotama elamu ya nkolo na biso Yesu Kristo ndenge kaka biso tolobaki biso émission na biso ezali mingi pona koteyana teya ngai na teya yo to teyana vraiment na sepeli mingi parce que na émission eleki tozwi ba coup de fil ebele ya batu oyo bameki ko intervenir ko pesa correction ko ajouter nde yango tolobaki to teyana papa Lucien kuna na Italie papa Sumu joyeux Noël na yo ndenge ezali bomesana na biso tolobaki ke biso émission na biso eza ya bakoswana te ezali émission epai oyo toza koya kokabola kosolola parce que papa Mfuma Mbanzo akobotama dans 3 jours alobaki esika bato mibale to misato bavandi mpona kolobela makambo etali bokonzi ya likolo nzambe azaka na kati aloba te ke esika bato mibale baza koswana baza kosala polémique ye azaka na kati te ye azaka wana te nde na ntina na yango tokobanda na libondeli tobondela na kombo ya tata mwana pe molimo santo nzambe na biso tozongisili yo matondo lelo tozali le 22 mai dans 3 jours ezali mbotama ya yo nkolo Yesu Kristo nkolo na biso Yesu Kristo ntango yo obotamaka banjelu oyo bamonanaka na babokoli na mpate balobaka nkembo likolo mpe kimia na se na baoyo bakolingaka yo nkolo na biso kimia wana nde yango tosengi oye na biso yango na mbotama na yo pesa biso yango na nzoto pe na milimo na biso kimia na mokili mobimba na basante na biso kimia na misala na biso kimia ekouta na Yerusalemi ya sika esika yo tata nzambe na nkolo Yesu Kristo na tata molimo santo bovandi eyingela na mokili mobimba pona alleluya na yo elobama na kombo na tata mwana pe molimo santo amen batata na bamama yambo tokota na mateya na biso alelo tokosala mwa bacorrection il est vrai que bato ebele babengaki biso lokola papa Félix Kwanzambi mpona koloba ke tokendaki mwa mbangu monoko ebetaki libaku na mbotama ya mama Marie Mwilu Diangenda Kina mama Marie Mwilu abotama na 48 te abotama le 13 août 1949 toyebaki yango bien mais faut ezala monoko ebetaki mabaku yango ala le mosusu baninga oyo boza konote mama Marie Mwilu abotama na 49 parce que papa Emmanuel Diangenda yana ya abotami na 47 nde ayi kokufa na Kinshasa na 48 ya abotami nsima tozwaki mpe coup de fil ya papa Jean Wanzungasa ye apesaki biso un élément de complément ya kolobaki ndako oyo papa Diangenda afutelaki na Kabamba alobi comme oza koluka yango ezali juste na nsima ya hôpital oyo ya Kalembelembe puisque alobi ye azwaka chance na papa Diangenda na papa Bobe bakendaka kotala ndako wana papa Bobe afilmaka yango meme toyebi te soki baimage wana ekokozwama alobi ke na lere wana ezalaki ndako moko etongama na babrike ya mabele mama Chantal Mbaki oyo azali na Afrique du Sud ye pa abengaki biso mpo alobaki ntango papa Diangenda avandaki na lupango wana avandaka na baparent na ye bapapa Mbaki donc une façon de dire que lupango wana eyebani et maman Angèle Yala aye kobenga biso mpona kolobaki lupango wana ezalaki ya papa oyo kombo na ye ezalaki tata Kinzolani grand frère ya tata Abwangle biso toyebaki ye na lingwala wana donc babi lupango wana ezalaki ya grand frère donc ya tata Kinzolani grand frère ya papa Abwangle nde na tin avant akende kota na monkoto na lupango na ye moko
nde yango sikoyo tokobanda ndenge ezali bomesano kotanga mokanda mwa Nzambe. Tokotanga na psaume 34. Psaume 34, verset 13 à 15. Kuna na psaume 34, 13 à 15. Balobini. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Tokei na mukana na biso Exode. Exode kuna le lot tozwaka ka 7e commandement. Qu'est-ce que je dis? Tozwa Exode 20 mais verset 7. Kuna balobi, tu ne prononceras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, parce que l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui prendra son nom en vain. Toleki na malate ya biso ya lelo, puisque tout ça kolobela mbotama ya nkolo Yesu ya papa dia lungana, nde tokokende na Jean 14 verset 28. Jean 14 tokotanga 28 ya pamba. Vous avez entendu que je vous ai dit, je m'en vais et je reviens vers vous. Jésus-Christ a dit, je m'en vais et je reviens vers vous. Tokei lisusu na Hébreu. Kuna na mukanda ya Hébreu, tokotanga na chapitre 9, verset 28. 9, 28, kuna balobi boy. Christ qui s'est offert une seule fois pour porter les péchés de plusieurs apparaîtra sans péché une seconde fois à ceux qui l'attendent pour leur salut. Christ qui est apparu pour la première fois pour les péchés des hommes apparaîtra une seconde fois pour ceux qui l'attendent et pour leur salut. Batata na ba maman mikanda na biso tutangi tokobanda na psaume. Psaume ndenge tolobaki tutangi 34 balobi nani oyo alingi kobatela bomoi na ye mpe ezala molai, atika mabe, atika lokuta mpe aluka kimia. Même kutu bana kisasa ya wango ler nyoso aboni ko luka kimia ko tiana sei luka kimia patetara ba mama obi keza ma mbebele o kamusa biso à la veille à Noël tout tiga na 3 jours, mais les gens qui s'appellent des kimbangistes ti lelo baza ko swana baza na ba foromo baza ko finga na makambo ya soni baza pe ko kimo swana le pa ya ba non kimbangiste nzambe yango na lobaki batata ba mama période to komi eza période ya donc biloko nyonso ba papa ba lobaki na biso na papa simoki mba okanga na zo loba ebandi na ko mona na ke donc mwana na mwana ko mona na parce que non oui ça likambo soni po même émission to ko sili sa mote sans que to lobela likambo liwa batata ba mama mo soki liwa ete biso te nini soki ko te ya biso donc biso zo kanisa lokwa to zana na bo moyi biso nde toleki ba oyo bakufi et na place to sambela na place to luke longi ya Nzambe mbotama ya nkolo yesu ekomi pene toyebi tobotami na lingombo tokoli nango ke na ba era boye mutu nyonso fo aluka mipetola soki toza na likambo na moninga silisa me biso ler tomoni ya koswanaka yango oyo ndenge moka ndenge totangi na Exode 20 chapitre 20 verset 7 balobi ke tu ne prononceras pas le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, parce que l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui prononcera son nom en vain. Yo quand tu prononcer nom en vain à Éternel les années. Le longana yo ba bengi biso ba kimbangiste. Donc to lati kombo ya papa Simon Kimbangu. Po soko longeli iste wana Kimbangu nde tikali. Est-ce que bizali na biso zali ya kimbangiste? Puisque kimbangiste ko swana kate. Kimbangiste ko bunda kate. Kimbangisa kufinga kate, kimbangisa zali modèle. Mais tata ba mama. Oyo toza ko mona ya vraiment euti wapi.
eloba nango na bato ya mokili yango likambo nini yango esilaka te batata na bamama likambo nini oyo esilaka te tomona soki ya baheritier ya bato ya mokili esila tomona ya bambiye esila toyi komona ya bakamere ezokita ya mukuna bute bimaki lobi esila oyo ya biso likambo nini esilaka te. Nous trouvons du bien dans ça. Et à la veille à Noël, passe. Mais, nous avons une période de autodisqualification. Sur le talikaro, oh, les camarades, oh, yo, ayana lingo bapo abikate. Ayela gilika mususu. Bon, oh, y'a été lingo mo babik sa molimo na ye, tango tokomi na tango ya kubanga. Na bitu soki bozoye bake biloko biso zozo vivre lelo papa jange na tikala ko loba ngwe pina to komi wana te ole to lela po alobaki ba ndo kunda biso soki 10 na cercueil moko mais na place yake to luka to lela to koma na place wana te biso baki mangisi zozo sala des grands forums et organisés par des non kimbangistes donc afungoli piste na ye ale baki mangisi boya ko fingana baki mangisi boya ko swana baki mangisi oh là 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 oh kolononga nzambe na nguya papa simuki mbangu papa kisolokeli papa dia ngenda papa dia lungana boza wapi et biso toza komona pe plaisir ya ko encourager biloko ya ndengwa oza ko kende ko encourager na psom to tangi balobi oyo alingi ko pesa vie na ye ezala molai pa jouir nango akima pe bato amabe et vous avez l'air ya au monde mutu na moyele la likambo kobunga ngo o l'air ya kobondela to ebina mutu to kobimela ndenge ni j'ai dit que to aussi ces émissions j'ai des nouvelles nécrologiques donc c'est presque chaque fois que nous venons que nous avons des nouvelles ya songolo akufi pakala kuna akufi to yebite ngana yo ce qui est-ce que pandémie en esili balobi na yo batata na ba mama tous na bubangi ya nzambe. À 3 jours de la venue du Christ, nous devons nous purifier pour aboter malamité malabiso. Nous ne devons pas continuer à nous chamailler. Nous ne pouvons pas continuer à compter que les péchés des autres comme si nous étions parfaits. Nana yona da beta kaliba kote. Fumwamba nzoto za ko fêter dans 3 jours à l'obia. Nki isumu vilwa ya onzo isumu. Qu'est-ce qui est péché? Tout égarement. Au téléfilm porno au sumuki. Okosi osumuki ozali kotala TV balekisi nani osumuki okendeki na musala mwasa mwa esilaki na ndako anazwaka moke osumuki ozwi telefone na yo moi mobimba kaka kotonga osumuki. Donc tout égarement est péché. Donc nous tous nous péchons d'une manière ou d'une autre. Et ça telle lo soki lisumu ya papa moto munzande bimi na poisa to telemeli yango entre temps yo moko na conscience na yo pozoye baki peut-être ngape na salaka yango batata na ba mama to baki mission na biso komo na ngo teya biso to tangi komba motu te mais to sa koloba to kima makambo wana soko moni yango ngako tsina komela ke ba musu botindela kangango te isa ba distraction po neti na tongo bo yo so sambe makambo yo même pona ko sala ngo biso to sala école biblique biso wabundisa manenge na ne fo mitia penza o luko za pene na nzambe na tongo zo fungula ka téléphone yango na yango non on n'a pas que ça à faire. On n'a pas que ça à faire. Tout comme ko luka tango ekoki to bikisa milimo na biso to bondela na bana na biso ba bika na mabota na biso ebika batata ba mama matin na biso ya lelo normalement thème na biso ezalaki est-ce que papa dia lungana azali sel ya solo nkolo Yesu omoni thème na biso parce que mingi bakimbangiste tozalaka nkolo Yesu nini ndenge tolobaki le 10 septembre 1921 tant papa Simoki Mangu ayebisi bakoko na biso batata na biso ke ye alingi kokende komitika bakanga ye bango batunaka ye otikeli biso nini papa Simoki Mangu alakisaka Bible abina tikeli bino Bible botangaka yango pona bokanga moyibi na eloko ya yibi na maboko
parce que papa Simon Kimbangu ayeba ke na kati ya Bible makam nyonso ye moko mundela bombela biso ezali to ko finir petit à petit par ko découvrir yango. Ne na Bible wana to uti ko tanga na Jean 14 28 Jésus a lobi je m'en vais et je reviendrai. To ko tanga na Hébreux 9 28 abi je suis venu la première fois pour porter le péché des hommes, mais la seconde fois, ma deuxième apparition, je viendrai pour le salut de ceux qui m'aiment. Mingi, bakimbangi se tokoma la confusion. Yango pe eza kotinda ke bandeko ba banda ko critiquer biso. C'est comme si la plupart des kimbangi se to comment qu'on méconnaître Jésus-Christ à Nazareth. Non. Jésus-Christ à Nazareth azali ye mutatinda ka papa Simon Kimbangu. Ye wana tuzwa na malongi. Mais ye Jésus amonde alobaki akozonga na mbala mibali. Ba musutile lo bazelaka. Dans ce qu'on a dit ba nzembo belé na ba groupe de prière azali ko ya mwana nzambe azali ko ya makolo eza na nzela. Ya bango mwana nzambe tile lo azaka makolo eza na nzela. To bita okoma mukoni. Mais biso mwana nzambe asi aya. Pambate na Apocalypse ndenge totanga la fois passée balobaki nzambe akokita ko ya kovanda na bato. Et lokola rôle wana ya kokitsa banzambe ezali rôle ya Molimo Santu parce que na mbala liboso pona nkolo Yesu abotama ezali kaka Molimo Santu nda kitaka na mama Maria. Mama Maria lobi me ngai nazali na sangai na una mobali te nazaka na fiancé Joseph. Siko yo lobi na kobota na kozula zemi yango ekobanda ndeni yabi Molimo Santu akokita pe akozala na yo. Molimo Santu wana ye mtakita kipoza rôle na ye. Tango pe kokike po nzambe akita ya kovanda Molimo Santu akiti lisusu ndenge tungana sekela na Molimo Santu ndenge linga pe ba Maria kuna zaki na Marie de Magdala awa pa eko pona Marie mama mwilu ali akitisi banzambe bango misato baya kovanda na peuple yo mais bakoma pe kuna ke mingi bakoyeba yete me bino bokoyeba ye bino wanani biso bakimbangiste batata na ba mama nkolo Yesu Kristo ceux qui biso bakimbangiste toza ko fêter le 25 mai parce que date wana batiaka ezali na date conventionnelle mais ngana yo tozui chance kolo Yesu Kristo aye na mbalami bala bibo comme date wana pe bakota ngo doute na corriger ngo na yapi na date yo ndenge na ye la fois passée nde ya wana tant biso to fêtaka le 25 mai parce que ça nous faisons aussi nous n'arrivons pas à répondre au nom kimbangistes nous ne fêtons pas que la naissance de Papa Dialunga comme Christ à sa deuxième venue, mais nous fêtons aussi la naissance du Christ de Nazareth. Donc, kumi sakankolo Yesu, nana koyana ye aliboso na o ya mibali. Pour place wana vraiment faut tout ça la attention pour biso ba kimaki to combien un peu pour s'écarter de la ligne de conduite. Non. Nankolo Yesu, biso to fêtake sur le 24. Mingi baloba comment to ça ko fêter le 24 décembre, mais oui, comme j'avais dit. Papa Simon Kimbangu alobaki ya Bible botanga yango nde ekwa franchir bino. Batata na mama boko limbisanga po boyeba ke makambo tozolo beza ya lelo te. Boko limbisanga to landa na nzembo ngai na yemba ngo j'avais 15 ans. J'avais 15 ans mingi to yemba na bango na JTK. Pour comme j'avais dit que là tozali bana mike nous on a fait presque la polyvalence. Na kati mingi zanzembo yaka. Tokolanda nzembo wana bien na refrain. Ce n'est qu'après na yeko yeba lufuluzu lwanza yayo Betelemi mbanza yansilulu mwamunza yayo mbanza ya utulo yisufuluzi mukulenza empatafata mbanza ya tunduka bonso za unwe kiko imwa utulwa lufuluzu lwanza yayo. Tolanda bien na refrain.
Metelemi, mbanga ya silulu. Noël, maman Hortense Ngikama, ma petite sœur, Estela Mika, Noël Esika Bozwami, Tata Nzambe Kolo Yesu Kristo Molimo Santo, bapambola biso na bamabota na biso. Tolanda malamu na refrain ba mama na tata. Mbanza nkamba mwafidika nkanda ndombe kembela emvuluzi utukidi ndombe kembela nkanda ndombe kembela nanzambe mvuluzi utukidi dialungu swa mumbando toyoka malamu dialungu swa mumbando mbanza nkamba mwafidika yozano nanu kaka na kuswana nkanda ndombe kembela yanzambe mvuluzi utu Noël batata na bamama na refrain wana balobi ne bandela nzembo wana babi Betelemi mbanza ya silulu mwa mumbai mbanza ya utolo Yesu mvuluzi mukulenza mpatafata mena refrain ba yekoloba dialungu swa mumbandwe yi mwa munza mbanza nkamba mwafidika. Donc oye salimaka na tangu wana na Betelemi et ko salima na Yerusalem. Vous vous rendez compte que moi j'ai chanté cette chanson en 1975. Donc ça li kamwa lelo te mais toyeba kina ndeko sosola te mais ba déjà ba kiti saka na bango. Bakiti saka banzembo yango wana papa dia lungana iye wana nkolo Yesu lera kokisaki 80 ans na ya lobia bokende na mukili mobimba bokende kolobake dia lungana ngai wana nkolo Yesu ngai wana tusaka na nkamba lero na biso na ntoye bakotorite batata na mama mingi bakobeta pe mabako yoko me bino nkolo Yesu na bino asekwa te o attends na mukanda nzambe soko kei na Matthieu 24-28 balobi epai bibembe kozala nde epai batu bakokende kosangana yango na lobaka tata na mama kimbangiste soko zwi temps okende nkamba te ezali parce que ozwi temps te soko zwi pe temps okende nkamba te peut-être que bapekisa mpona likambo boto likambo songolo to pakala menkamba oya spirituel ko se détacher na yango te yo po ozali na moyen ke ozana na temps ya kokende ke bapekisa yo te tu dois faire de nkamba l'objet de tes priorités ponga le musu na seksa batunga bibo ngata bupekisi na bino nkamba sikoyo bon le nombre de fois na sukola maya nkamba ekoeza na ope ba 500 ba 600 fois donc na na réserve mais c'est pas pour cela que na kopesa nkamba mukongo. C'est pas pour cela que na kuboya nkamba. Parce que balobi esika bibembe vandi ekozala bibembe ya banane. Nzoto ya papa Simugi Mbango ezali kuna ya mama Mwilo ezali kuna ya papa bango misato ezali kuna. Ne esika mabota na mabota ekosangana. Batata na ba mama papa dia lungana. Et puis beaucoup on a pu se trouver l'émission jour ya Noël. Même na kobota manaye et ça ko kende kaka ndenge kendaki na ndenge ya liboso parce que papa dia lungana botama pe na ndako te oto kende ke nkamba bomoni esika bureau ya ville sainte ezali na sima wana côté ya cave côté batia bureau ya finance ne mama Mwilo bot parce que na tango wana ya kala ba mama azaki c'est rare mama bota na ndako tantôt sinon ba komona ye to nini abaluki na sima makemba donc abota meki na zamba na Bethlehem ayepe kobotama na Bruce kuna na nkamba papa dia lungana kolo Yesu Christo mais kolo Yesu Christo yakoya na mbala mibale parce que Dieu peut porter le corps ya qui il veut ndenge tokanisaka mingi tokanisaka lelo soki okufi tokinomona papa dia ngenda ndenge na baki mingi bamona ye na vision to papa kisoke to papa dia lungana na bilongi ndenge tomonela ki bango
yango ekozaka pasi pour dire que là-bas ils n'ont pas de famille, là-bas ils n'ont pas d'amis, puisqu'ils n'ont plus ce corps ici. Lere balataka nzoto na bango wana ya bonzambe, kuna bazaka na mwasi te, bazaka na mwana te, bazaka na nani te, ou olongi okuta ye na ye, ou olongi te bokuta na te. Yango batata na bamama liteya na biso mokolo lelo kolo Yesu aza kobotama dans 3 jours. Yo obongami ndenge nini? Mwana nzambe abongamaka na mabondeli. Mwana ya nzambe abongamaka na kotubela yo. Kotubela eza peka ate okende pas pasteur. Mais quand toi même tu te mets à genoux, tu confesses tes péchés, tata nzambe limbisanga na boy na boy. Omekebi, otiki mabe. Otiki koyoka babi yokela ya mabe ya kolanda banani te. Parce que batu wana o baza kusala musala wana to décourager bango ndeni. Tant wazo mona ke asali eloko ne wana azui 4 vues. Et puis faut mona eza kokamwa. Je te dis que toza kolobela batu tawa mais je crois que mingi kati na biso to ngana ngai kotala te puisque après on me l'a dit ou on me l'a envoyé bien en retard. Mais je te dis que biloko oyo eza nango na tina te na bokonza nzambe eza kofingisa au contraire lingomba, ça vous fait de 4000 3000 vues et suivi par plus de 1000 kimbangistes. Oh là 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 là. Nzembo banzembo vraiment eza koyembama mais toza kozwaka mayele te. Hein? Kiadi monanga momona vo minkwikizi meti yungana yevanga ma kondolo funo mono ki mose. Donc ça fait c'est pitié. C'est pitié. Alors si vous batouana bazo robeta maboko pour ce rôle bango ba yela ki yangwana ya ko détourner milimo ya papa Simon Kimba. Oh batu tolo batu zo jete mais ba benga na vivre les enfants de la perdition. Alinya kende ye moko te na kokende na nani. Parce que batata na maman et ça tout ça ko luka miso ba polémique ta. Mais quand nous parlons de la réconciliation par exemple, mais tu dois d'abord te réconcilier toi avec ton Dieu, toi avec ton cœur, réconcilie-toi d'abord. Et ensuite quand tu te réconcilies, pose-toi la question, nenge to uti ko te ya. Ba lobi hein. Et si ka ba bibembe vandi nde tsika batu ba ko sangana. Bibembe ya banane. Yo sikoyo faut yeba est-ce que il faut na rejoindre esika bibembe wane vandi pa ibako sangana to nini niki to lobaki mate eza kopesama eza batata na biso wana oyo pe bazali ba décideur baza pe koyoka mutu na mutu akotaki na lingoma ne babaka le sali est individuel akotaki po abikisa molimo na ye to kota lingomba collective mate pona yozela songolo to pakala tango moni ke nga tango na ngai koki et puis ngai na lobaka eloko moko tozaka kosola po ndenge tobaki toteya na tokompe na Noël po mingi tozaka nga penza na ngai nasala nga boye to ngai na ngai nazonga na nga nsima papa Simon Kimba ngani mais loko ka ngai opia nga kanda moninga moko pa utayi olobala ngao bauyambanga pourquoi bauyambanga po na saini tata na mama tango omoni ke balingi bayamba yo mitunaka na nani na yo na unasala lisumu te masumu ebelo tosala alingomba monaka te. Et puis papa yebisa biso ke mukolo wana bayambaka mutu soko kufi tout droit ke na lola umuyo mutu bayimba pesa na bango yo chance ndengwana na banga ta ba yambala nga bango nga ta 50 fois nga bayambanga maka mingi pe na yebite ndenge na lobela ki na fois passé awa mingi personne ne peut témoigner que ngai na sambila na 26 mais bayambanga na nkamba comme mutu à 26 chidi ça coûte quoi? Ça coûte quoi? Pour nasumu kakape. Et tangu basisi ko yambanga nake ko pesa papa Simon Kimba okanga ni mbote au revoir pour na kenda lobi nanga atuni nga mutuna soki pote sili banjiji basala kanini mutuna ya papa Simon Kimba okanga nabi banjiji bayoka asoni abia voilà. Bonjour. Mondimi
faut na notion ya komekite ça ndenge tolobaki ke toza kolobela papa Dialungana nakopesa bino anecdote mibale po toyeba na sagesse oyo ezalaki nango ya kombo bapesa ye ya Salomo mbala mosusu biso ozali kotanga na nkamba comme nous étions encore des jeunes. C'était normal, on avait des copines, n'est pas toujours mon abanawa, pour tous aller na couvent, na ngomekitsuka na internet bana mbali na kilo wana obokende tokende kamba to yebi. Alors vraiment ba ensemble donc ba bijesu ba nego salma, c'est presque tout garçon il y a internet mi bali asaki au moins moi copine na ye nana. C'était un peu comme ça. Alors et pour ça là que tant tolingi to silisa ndeko moko tozaki na ye pe à son âme baninga totanga na bango na nkamba baza kolanda tozaki classe moko biso nyonso na papa Mbenza atiaki ze atiaki mwana ya papa Sudi toyebi na ngombe Kintsuka azaki pe kosala epai ya papa atie mwana na zemia ayebisi fi ko tanga ngai te sino bakolongola nga posi balongoli nga na korate diplôme d'état tant que kosala examen d'état de fille atieli kotanga kombo na sima trop tard si tokende esali ke ba diplôme ebimi nzoka tata Sudi wana ayebisi papa Avudile notre préfet en ce moment-là papa Avudile Tchei esiko zali joyeux Noël na yo notre grand formateur ayebisi yeke mwana oyo jour akoya kozwa diplôme na ye po atikala kotia mwana ngazemi kopesa ye te fo ya na diplôme na ye pa na ngai papa Avudile pa yoki bongo. Bon, tant que l'examen d'été bimi, ngai na ndeko wana tokei tokomi na nkamba. Le tokomi na nkamba, tokei pa Avudile pour apesa ndeko wana diplôme na ye. Avudile abime yo avant na peso diplôme, il faut tokende d'abord na Mbanza et pas papa Sudi. Papa Sudi azali ko fana na ngombe mais musala na yezaki na ndako papa na Mbanza. Nde tokei. Papa Sudi abime papa Sudi garçon le baki na pia diplôme te yeyo aye we acheki mwana noze papa Sudi abi gana diplôme kwa mwana nge wasa tula mwana mivumu ti nini utika utia mwana ngazemi ukima gana diplôme garçon pa monique diplôme neko kende abandi ko wela diplôme na préfet na papa Sudi papa mfu Mbanza za kipo ya za ko tela ma mingi na fenêtre na zo tela bino kanza za na kacha ndao to monika bimi kanke mamu Louisette makamuni ni wana boyana toketo fuka abiko bozo wela ni tata Sudi azui malo abi papa mezei muntu asatula Sudi vumu unze oyebi muntu ataka mwana nga Sudi zeme papa abiki nzeko ye akima siwa ya kuzwa diplôme naye yaona kanyango ya bebisa classe ya mwana nga ya fwa bongisa d'abord makama mwana nga avanzwa diplôme naye pamvu Mbanza avandi ti Tolanda intelligence à roi Salomo papa Avudile licencié kanisa ba licencié ba era papa Avudile za ba licence ya ba bisote azui licence na kisangani directement ba affecté na kampo papa mfu Mbanza avandi atuni ngeta préfet abi ingeta papa mono kyangani kyatanga ko mais yani diplôme iwanga mendo sadi didio yani ka ubaka dumbe papa tuni abi ngai kyangani na tanga temena yoka ke diplôme kaka muntu asali yango ye mtu azwa kango ya bingeta papa ibuna bunge tata Sudi ye mbuta toko ndundu tu tele fuka menega ye papier diplôme papier nano tu de mwana kufu na mwana mbalu afuka miao na papier oyo yozo wela papier diplôme papier nani penza tshaki mwana nozel yan aye pa aye mwana mbala ngeye mbuta toko nge utu ze nge wasatula mwana tata Sudi vumu oyo ngeta papa ze na yebi kingam na tshaki ze bosikolo ko tshaki ze oyebi ke fosola na baboti na ye fo bongisa o papa na yebi fo Mbanza bi kambe lugana papier lani me luenda lwa yambila yani muntu kadika papier la ko watudi divumu yani watudi divumu bo pesa ye papier na ye bo kende ko solo la po papier te mutu tshaki zeni yende mutu tshaki zeni donc na préfet
abimi ridicule na biso tout tozali contraint bazwi diplôme anecdote ya mibale po toyeba tina pe tolobaki na psaume na biso kuna kozanga kolimbisa. Nous n'avons pas la notion du pardon. Mais nkolo Yesu ndenge to papa di alungana azaki makasi na mibeko mais azaki na notion ya kolimbisa. Cela voulait dire quoi? Kaka le toza na nkamba muninga na biso asatika biso komo na ye ezalaki lubwana tellement tozaki kolia ezaki pasi na nkamba. Qu'est-ce que nous faisions? Papa azaki na basoso babandaki kobokolola ye oyo mingi tokende nkamba soki bolali na camp professeur to na école camp moko ezaki wana baobenga camp brique basoso moko ya papa ezaki wana tala basoso ya poto baobenga soki azotambola oyoka kiku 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 biso soki nzala ekoti ale tobenga yango kwado botie bosali neti ngongi botie nzete na nguba soso le yako ya gbu mutu ekoti bokangi ye kwa opération. Papa Sambia kwa lobi me rapport ba pesinga ba soso a papa aussi là banani bazo sala musalo nsusu za papa jimen bon to lia papa te to ndolia satan jour moko camarade na biso lubwana wana azwi soso payo batonga mintini lewa mintini na tonga bite to benga won cheke moi Bruce moko zakwa aya koti parce que faut que nous coopérer en autre part boko ya kolamba to kolamba on a butu aye akei coopérer alongola soso masala kata atie na sachet de manière que na butu bino mona ka nzungu moko boyebi te eloko ni ezotoka kuna tozaki pe classe moko akei biso na ba Petrov oyo azali papa Masambo azali président général ya Afrique siko tangu garçon anaza kosala opération na ye ya soso kanisa wana pai batongi mintinu papa Mfwambanga azali na mbanza atelemi surveiller pa bani kolanda ba mati po ya zaki na kati ya zamba ba koti na mwa sanche wana potaki garçon wana sutuka boy Mfwambanga kambote mutatoko mbote na jeune homme mbote pa nsusu ina yange onkato pa kwanga kina ya kudila ozana kwango kolela soso onkato pa otokeikas garçon wana na soso ne kanisa ba longwa na tiba l'équipe poste donc mukili mubimbesie yebi ya bakangie na soso akomi na mbanza papa bengi tata mpululu lungana mafuta lungana dia bikwanga biole bapesi kwanga na mafuta wana lambila nsusu mbe kufutuke ida akumbewe kuzonga lisute mbala sima soko zongeli bakolongolo classe soko zana nzala konsatwe na ya kulomba nga widimbe ingeta papa apes garçon na lera ya soso akoka suko lia ngote biso batoliam na tongo sangwe keye pa ya préfet wana zaki grand frère ya papa Félix Kwanzambe awa papa Luzaya mo Lwansil alongoli garçon na classe balongoli po na soso comme to zaki classe moko na papa Mbenza pesie ide alobi yo zwaka valise na yo na valise ke do pe se revoir pas papa garçon na pa akei na valise na ye papa na yo pe se revoir ngana kei papa mais tout ça na congé te yo tiki classe okende papa kasi ndenge lobi na ukanga ngana soso yango balongoli nga papa balongoli yo boko no benga nga papa préfet na tata Sambia ko baya bakebenga ko baya menki mukatu di mu classe papa mbe nsusu ka yembe la yiba ki soso alors règlement d'ordre intérieur papa de longa tuni ba règlement yo ya beno mono kyangari ya lukangila amivi beno katula classe mu règlement mbe donc règlement na bino ngai kyangani soki na kangeli bino miyibi ali bino ko appliquer règlement ba soso esila kuna bosibo kangana ngana sina limbisa ki bozongi se classe boze la jour bino ko kanga bongo bo appliquer règlement na bino tala kolo Yesu yango batata ba mama prochain rendez-vous na biso tokosala ngo kaka le 25 jours ya Noël mais avant to kabwana tozali ndenge tolobaki na basango ya mawa papa na biso Mbutangoma Eliezer ya kundama kilobi na mboka Kimbamba kuna na Bakongo vraiment papa Eliezer ya salelaki papa ya ngenda lingomba je crois que ba papa bakotika yete lelo pe ndenge tozolo baboye na 10h mama wa Saoulwa ya chorale de dirigeants ya Paris Saint-Ouen oya kufaki depuis le 5 mars akokundama lelo na 10h
Donc tous les belé na uniforme normalement kufaki depuis mars mais bakanisa ke nzele ko fungwana po ba meme na mboka vu que toyebi ndenge tozoloba ici ya makambo ndenge tousukela te yango famille balobi mais enterrement ezali susu na Sévran ndenge balobaki te ezali na Tremblay en France ndokuna nde mingi oyo tobongami eza na Tremblay en France toluka adresse mpona kokende kuna bana ngaka nzambe toza mpe koyebisa bino surtout bana ya nzalabula ke la famille Mundosa bakufeli papa Paul Mundosa kuna na Kinshasa oyo toyebaki ye tobandaki kobenge papa Don Paul asali école médicale azali première promotion ya école médicale kimbangiste na Bongolo mpe asalaki mingi na hôpital oyo ya Kasavubu donc bana ngaka nzambe toza kolela papa Mundosa donc nous présentons nos condoléances à Nixon Mundosa à maman Bella Mundosa et à papa Alpha et toute la famille Mundosa donc pona lelo tosukisi émission na biso wana tobondela tate tuwe na mazulu bikankumba kwa ziti swaki tinke ukiza luzulok la vanga vantoto neko kuzulu dia kotuka lunkolungu tuvana kutuluka sumeto ndiluka tuluka tantu wetu kutu ya mulako tubona mpuku munu kantu tuvuluza munakwa ubika dikia kutina nkembo ya mvu munakumangese mwani mwanda velela amen botikala malamu joyeux Noël na mabota na bino joyeux Noël